Abonnez-vous massivement na M La Grâce TV. Chaîne moko ya bien, oezo ba makambo bien, oezo lakisa ba image ya bien, binomo bozo monango. Bo s'abonner belé ba fan nyonso Orgazi, o bolinga ko Orgazi, bozana besoin actualité Orgazi, bo s'abonner na M La Grâce TV, boko mona ngai. Maman, tu es au la maman, la petite la mona. Maman, la mona, Azali, mon corps parmi les héros. Nakati ya musique africaine, Congo à particulier. Maman, la mona, c'est un ambassadeur. Bon, on va appeler les gars parce que ça y a ma camarade. Ça me dit, mon takela yango. Mon tomo bata au tikala éternel. Maman, la aboulen mboka oyo, ata différent de Maman Tala, c'était une femme à Salaki honneur, il y a rumba congolaise, surtout à défendre les politiques et à Moka. Donc, pour la Bolivanie, c'est mon charré. Maman, bébé Matenda, Azalima, papa, maman, bébé Matenda, maman, bébé Matenda. Nous sommes une plateforme de défense congolaise par Moscou. Nous sommes tous à la Canada, au Salamoko. Mais artiste a couvert. Si vous avez la maman, bébé manger d'ailleurs. La gloire, il y a l'artiste. L'artiste est toujours ça, la casse. Mais à la fin, mon tour la maman, la pauvre. On va droit, et là, il y a son écart. Et là, il y a son quota. Et là, la société de femmes a droit d'auteur. Il y a l'artiste. Dès que tu as la maman, la pauvre. Tu as la maman, tu es venu. Atika ba discours wana po bana batikali famille tikali bazana kwa communauté pour artiste ya Tchala mwana mama ya tchala mwana respectana bana amitié preuve anata na monde ya musique au monde atebala ba tchala mwana mabe maman moko ayebi lokoso te ça fait 2 mois na uto couple la maman elle m'a appelé abi maman couple dans 5 crise attention abobi pe mikolo na za mbongo temeleka na ndako na leki na ndaka binisi $400 to yambani na ndako na to leli ensemble abimisi $400 bikende ma sa mama ta fleur to couverture yebisa ke uti pa na ngai nalingaki toza ba pauvreté toza pe ba richité nalingaki parti politique ya mama Tchala mwana nalingaki mboka na biso ba artiste biso ba passer en général to nourrir moi siwai papa ba tout le quoi ba mama Tchala mwana eza raso tozo sous lelo na lobiti lelo ba pongolo ba kenda ba beti maseki na ba kenda to mona Tchala mwana na mbi ya belle c'est qu'il fallait to pesa maman le pomo
papa na ngai Tchala mwana kasanyo kilete abinisi banzembo ne bikolo nyonso ba mariage ya bikolo nyonso fallait to neti nga na uti mbandaka na esiko ndeko ayebi ke na mbandaka kokita na vol na moni ndako te biloko ya na mutuka ngai yo na yo lela mama Tchala mwana na sombi double billet ya mona boye pona mama Tchala mwana eza humiliation non pas Tchala mwana bon babiso pe to commencer to lobio ba lukiso nga bakangi pe mingi hein nakoma cassé c'était pété la kaki parti politique à Mama Tchala Mwana il fallait pas réagir il fallait pas l'élan papa batumso ba kufa ya pamba tozana matanga mabele lisi to mona ngote to leli bambari misamu na mboko yo comme la ngoli ngalie me bukana sukama mu national mama na katsabana bawela kebele ke bawela mutu asa bongo je suis désolé merci beaucoup